te na bandeko nyoso bapesa mi pona kolanda video na biso ya mukola lelo. Oui bandeko balandi ban États-Unis d'Amérique bana ya partout tous les 50 États-Unis d'Amérique précisément bana Illinois bana Mammouth bana Galesburg bana Peoria bana Moline partout ba nyoso bazali pembe ninzinga nzinga na Illinois. Voilà, bisouana, tozali bo remarquer que tozana kati ya store. Haha! Veut dire tozana kati ya store, nini? Voilà, tozali na kati ya Arlette Asia store. Alors, na kati ya Arlette Asia tozo sala nini? Bo ko remarquer lelo na ebisibino ke Arlette Asia store, aiko silisa kolela ya ban Amérique. O bazala ki azo na posa kolia eloko ya République démocratique du Congo, azo luka okende kozo ango wapi. Na kati ya Arlette Asia store tozo sala nini bandeko balandi boko remarquer que veut dire ba provision et koti veut dire balobi biloko koti Kinshasa na kati États-Unis d'Amérique. Donc, vedita balobi Kinshasa na kati États-Unis d'Amérique, eli koloba ke donc biloko ya kin et koti na kati ya Arlette Asia store. Bande ko boko mona bo remarquer cameraman na biso sérieux a robende la biso ba image. Voilà, na koloba nga mingi te bilili loba. Balobi Kinshasa na kati États-Unis d'Amérique, Kinshasa na kati États-Unis d'Amérique, wana toza na bleban. Donc oli kolia bleban na yo, ninge olingi kolia lipa na obatia mante, kandiri tobane kolia na kati Kinshasa. Bino wabozo mwona, vwema na bilili na biso ndenge zo leka, ya boye boko zoad. Balobi Arlette Asia store, etondi si ba provizo. Oui, ban États-Unis d'Amérique, balobi Kinshasa ekoyi na kati ya États-Unis d'Amérique, Kinshasa na kati États-Unis d'Amérique olingo sala sauce na loko na Kinshasa voilà toza na ba ki magi awa wow ya boye boko zwa wapi cameraman sérieuse benda ba kib na biso olakisa bango voilà toza na kib olingi kib ya pondu ah oui bozo mona donc ozo lingo olamba pondu na yo osombi deja pondu kib magi na pondu ezawana tozali awa na marinate jimbo marinate bino mo boye bimusani ne sala na biloko yabo euti Kinshasa s'il vous plaît euti République démocratique du Congo donc euti na kati ya kin ndenge zawana awa tozande na ba produit ozo uta directement de Kinshasa donc Arlette Asia store oya kenda ka Kinshasa na 1 mois 7 fois bimo boye bimutazo kende Kinshasa na M7 fois biloka ndenge nini nakoki kozala nango donc awa na kati ya na ville na biso ya Galesburg toza na posa ko tepate to kende wapi to kende wapi Arlette Asia store asa saleli biso biloko nyonso ba provision nyonso ya Kinshasa olingi olia biloko ya Kinshasa okoma munene makasi te donc veut dire store eza moko biloko na biso ya ba bio ezo uta na kati ya Kinshasa directement na kati États-Unis. Alors pour niko ya na store ya Arlette Asia store ezali wapi ezali précisément na état ya Illinois mais précisément na ville ya Galesburg. Donc toza na kati ya ville ya Galesburg, adresse na bango ezali na Galesburg na 1134 Nord na Anderson Street. Donc olingi koya na Arlette Asia store kote patepate donc obeti kaka na obeti na GPS na yo 1134 Nord Anderson Street oye directement na kati ya store ya Arlette Asia store donc kote patepate ban États-Unis balobi Kinshasa na kati États-Unis veut dire biloko nde biloko biloko bomo na écran na biso na bilili na biso cameraman sérieux bete ya bango bilili lakisa bango mbisi ya kokauka ndenge koti na kati ya Arlette Asia store olingi kolia matembele na ozwi mwa mbisi ya muke ya ngolo bwaki olingi mungusu ozwi olingi nzombo ozwi olingi mbisi nyonso olingi ozwa okokuta na yango vraiment nayebisi bino makaya botunanga nini makaya babitoyo babi bitoyo mama na ngai wana nalobi yango mobali na ngai te malinga kolia yango donc voilà oza na makaya na yo ya bitoyo ndenge ezalaka osali mwa sauce moko boye ndeti
Et ça rouge, te, s'il vous plaît. Bon, il y a un grand bolam, ça va arrêter. Naza chef, quand il a fait sa traité, bon, et puis, on dit qu'on lia ma caille, ou y a Congo Sika, bien au moins la bilili, bana poto, donc veut dire, et ça, qu'on y a dans 4 États-Unis, Kinshasa na kati États-Unis, Kinshasa na kati États-Unis, makayabu ya Congo sika ezaliwana, olingi kolia makayabu mongusu okuta nango, donc biloko eza tellement ebele, botuna nani, botuna nani. Ah oui, tobosa na te, to zape lisusu na power. Boyebi mikolo e obino batosala misala makasi, boyebi. Donc tangawisi moko soki omeli, oyoki mukongo pasi na tonga. Tango zo bete ango kabwe, eke msika tepe, so ka 10 minutes. Après 10 minutes, ha, na ebi si vino mkongwe tele midon, ve di o te mingwi, bo komi, voilà. Tole ki wana, pa wana, toza na ba, ba ji, andenge na andenge, bino bozo mona, bote la kamame seye, bende la bango bilili, bata la ba fanta ya Republi Demokrati di Kongo, ba koka, a ya bo yoko zwa wapi, ya bo yoko zwa wapi, don, ba na Etazini bo tepa tepa te, Vedi bo tepa tepa tende na web sabino. Bo beta beta mabaku te. Store eza kaka moko na kata Galesbourg. Arlette Asia Store. Oya silisi kole la bana. Ya Congo ban Etazini. Oya salike ban Etazini. Ba liya biloko. Lubulo kwa na Kinshasa. Okoiko ya mbape mupaya boe. Olambi biloko na yo. Alfongo la kaka boe. Me biloko ngolo kwa ya Congo boe ndenge nini. Ban Etazini to bosa ni te. Tunanga nini. Mama ee. Yon Arlette Asia Store, oso salabiso boye po na nini. O salabiso boye po na nini, Arlette Asia Store, oso bomabiso. Toza na mbinzo, ha, botu na nani, nambe anasoy. Toza na mbinzo ya minene. Babisi bino mbinzo wana, babenga mbinzo bangala. Mama ya bongo, ngala lamba wana nga ngokaka, na mwamo saka ya mbila. Domwa mbinzo bangala ano tenga ingai. Oh, Arlette Asia Store, oso bomba biso boye po anini. Oso akabiso boye po anini. Botu na nani seka lisu surprise. Donc, ah mama so komika ya mo boye, komo bwa kaso yiko tepa tepa te, yaka okuta na mabele. Mama na nga ye, Arlette Asia Store, ve dira zo bomba, ve dira o bomba, ha, kameramen serye, kameramen serye, ne zana, voilà toza na maye boya matoy. Bonjour ma mère, mon mari, tout le monde qui le bout. Haha, je vous dis que Bilo Kweza tellement est belle, Thérèse Vétateur, nous sommes des besoins dans la wa. Bilo Kweza est belle, surtout que côté ba semoul, pour écouter semoul ya jaune et zali, semoul ya pembe, oh, bunga qui la kate Etazini awa, toza qui vraiment la difficulté à semoul. Na MC Bino toza na semoul original, le koti, je vous dis. C'est mon loana, ou à la maman mingite, ou t'es comme qui est, et bien c'est le tel à damage, n'est-ce pas là toujours? Eh, batou narani, ah, bon, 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 ça l'a raté, ah, bande de colabiso, à Kasai, ah, oui, yo, kanitozana, bandakala, on lit qu'on lia qui toko, ou c'est le moine d'akala, non, moi, pondu, pembeni, on veut dire, ou komi, allez, as a star, as a fait, allez, as a star, as a beta, na, et moi, salut, c'est tout ya Congo République démocratique du Congo bien bon monde donc la histoire est kendara mutoazo kendazo voyager d'identité donc à un mois c'est tout veut dire bilo que zang raté awa toza toujours ya recepé la biso bana ya Galesbourg Mamout Pioria Moline tozali vraiment ya recepé la adresse la biso za bilili et puis soki olingi pe kobenga po bakoka ko reserve biloko na yo okoki pe kobenga na numero na bango pe eza wana donc obeta numero ezali 309 donc 309 297 4889 na bandeli 309 297 4889 okoki pe kobenga bango po na esika soki peut-être oza na mwa ba difficulté okoki kobenga bango ba explique susu malamu pourquoi qu'on comment vraiment la destination ton biba na États-Unis baza ko sepela et puis ton bon sanité on ligne ko tinda mbongo na Congo na République démocratique du Congo toza na Western Union awa toza na Western Union veut dire de ko nosa ni ko tinda mbongo na na République démocratique du Congo abeta ba tour ta te pate pate adresse za moko on na Alec Asia Store na kati ya Galesbourg oye otindi mbongo na yo et puis na eza na pourcentage moko ya mukie na bibi hein
pourcentage ya muke po tolinga ko serve tolinga ko bomba bambongo na biso to serve pona ko aider bande ko na biso bazali na République démocratique du Congo. Voilà ce que osa la posa otinda mbongo ko tinda mbongo pi okozo mtungisi te. Donc, na wese nous sommes okay, directement moi na wese nous on dépenser belé. On a Alex as a store. Donc veut dire que à ça le système on fait ça que au pessimo on avait belé mes pourcentages mouké. Eyo kanio. Ongi kolamba pondu batiangu ba mobesu toujours na Alex as a store okuta na ngo. Donc elo konyoso za ngo besoin. Cohésité, senga bango, bako laxayo. Bilo kote meza e belé, peut-être msou soko koza anamba, de choses e bato ozoa wapi. Tuna bango bako epso ke sika eloko, eza e sika tel, bako explique parce que bango ne ba epista ona bango malam. Donc bilo keza tellement e belé, belé, bilo kozo mona, na bilili don vedi toza o sepe la. O lingoli a ki toko. Voilà. Store eza ka moko, Arlette, Asia, store na katia. Galesbourg, na kati États-Unis d'Amérique, précisément na kati ya ville ya Galesbourg. Numéro eza wana ya bilili, brobenga numéro so boza na posa osa ba commande na bino ya biloko, osa na fête à mariage. Excusez na bête à sete. Osa na fête à mariage, ko hésite te, biloko yango eza wa. Nyonso, lingi ngombe, o lingi ona, lingi soso, na lingi nyonso eza. Donc veut dire biso toza bien. Toza la kati ya poto, me biloko nyonso ya fruit toza nango awa. Donc to yaka kitoko ezali États-Unis d'Amérique, toza la kosepela. Bino pe, boza la kosepela. O ezali store na bino, d'autant boza la kosomba biloko na store na bino, veti boza la kitoko boza, oza vraiment convaincu que biloko na zui, eza penza vraiment ba bio. O beta beto te pate ba keba boya o liya ba chasse, hein? O liya o la biloso, rasa ki loso, bana ba dame ba chasse, hein? En tout cas keba, yaka ipa congolais, o ate ka loso, o sombi loso, bi ketan o lamba loso na yo, e o zala loso, e bi ma chasse te. Me so, ke bi somba, sombo tepi tepi, ah, o wako fongo a loso, bo yoko imba chasse, ah oui, j'espère que vous comprenez, yo kanyo.